Mesdames, Messieurs, Messieurs, bonsoir et bienvenue ici dans votre magazine d'actualité générale. Nabi Geboza partout, États-Unis, Canada, Kinshasa, Brazzaville, dans les labino yo wapi tantôt sur le labino bopona yeyo. Tout font lequel boule mag ya mokolo alelo pona ko bisabino que président national ya SID Martin Fayulu Madidi a tenir bon discours au ba congolais belé babande kozela koyoka nini alobi na kati. Très chers compatriotes, le mercredi 30 août dernier, le peuple congolais s'est réveillé horrifié, affligé, mortifié au vu des effroyables images de massacres perpétrés à Goma et qui font froid dans les dos jusqu'aujourd'hui. Ce qui est pire, c'est que ce ne sont pas tous ces groupes armés, ivres du sang congolais et des minéraux du Congo, qui ont tué comme ils le font depuis plusieurs années sans crainte de représailles. Mais ce sont les militaires de la garde républicaine congolaise qui ont froidement et lâchement massacré nos compatriotes qui voulaient tout simplement manifester pour dénoncer l'occupation de notre territoire par le Rwanda. L'ONU doit aujourd'hui prendre des mesures aussi radicales que décisives afin de retirer la MONUSCO et envoyer une autre mission avec des forces combattantes pour restaurer la paix au Congo. Au-delà de tout, j'aimerais tout de même prodiguer un conseil à M. Félix Tshisekedi. Prenez la mesure de la gravité de la situation et arrêtez de jouer avec le feu. Le moment vous est venu de regarder en face la vraie nature des souffrances que vous infligez au peuple congolais. Car on ne joue pas impunément et trop longtemps avec un peuple et son destin. Voilà pourquoi je prends la parole aujourd'hui pour féliciter et remercier chaleureusement les églises catholiques et protestantes, sans oublier certains partenaires internationaux du Congo qui ont rejoint cette bataille pour un processus électoral transparent et crédible. Désormais, à Nuk Peten, basala qui bongo inauguration à Babiron, à Bango, la commune à Massine, et qui na présence, il y a bourgmestre, il y a municipalité. Désormais, le lona Kinshasa zali ya ko sambate. Botu nanga nini, président Zeko Mukanga ayoki kolela bandeko ya njile, ya Masina, ya Kimbanteke, pe ya Changu Mobimba. Nde bomoni inauguration ya NUP Peten e wuti ko salema awa na Masina quartier 3 pour permettre na bandeko ya Masina, na bandeko ya njile, na place bakendaka victoire tete lufunu na nge. Bako suka kaka awa liboso ya lopango e setadi na simandaku. Okoti yawa, opesi mbongo na yo ya mikate, mbongo ya chombo, okomikolo lopango. Oyo, elakisike, président Zeko Mukanga, ayeko pangusa, maya miso ya ba mama, ya ba papa, oyo ba mone na bangwe pa ya ba kolo lopango. Présence remarquable, zalaki bongo ya bourgmestre ya Masina, oyo zalaki présent awa bondi milangayi. Bokanisi esili tete, tirage au sort, ya concours esalamaki awa, trois gagnants bazwa ki mapango e, c'est-à-dire mapango ya ofela, mapango ya ofele. Tela bolingo, oyo président Zeko Mukanga, azali ko pesa na ba congolais. O sombi lopango na yo, o entretenir ango kitoko, concours salami, o komikolo lopango. Oye la kisike, moto azali ko materialize, vision ya mokonza mboka. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, na souci ya kocha ba congolais kimia. Molimo ya kozala mowumbu ya locataire, et pas ya président Zeko, alobi pas question, pas question. Na mbongo ya mikate mbongo ya chombo, o komikolo lopango, realite ya ngoyo awa pona bana Masina, tel adresse ya ngoyo. Evenement, le lezala ki ba evenement, mi balé ya minene. Il y a les bosseurs, ils allaient être peu installés bureau à la bisson, bureau provincial, peu installé président, en même temps,
petit à petit bureau na biso oyo ezali ko sala misala ya koma kololo pango parce que oyebi que vous allez compenser toujours ma pango na kati na commune ya Sele. Adresse na bango epesami na avenue Victoire na commune ya Kalamu na galerie Efra au koti wana ozamo bimbo yo wapi heke yo signature ya protocole d'accord et outi ko sala ma kitoko yo wapi pona bandeko ya Beseko na gouverneur ya province ya Mongala. Na cadre kaka ya ko matérialiser vision ya mokonza mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fatshi Béton surtout na makambo etali ba infrastructure ezos à la champ de bataille ya Beseko ensemble na DG le plus compétent pe intègre Jama Bimulumba na occasion de protocole d'accord ezala ki bongo signé entre Beseko na gouverneur ya province ya Mongala oyo ezali bongo basé sur réhabilitation construction, modernisation ya makambo et talibanzela, pe biloko mususu, awa na province ya Mongala. Po, nzelande yango ememaka, développement liboso na mboka. Selon gouverneur ya province ya Mongala, César Limbaya, a talisi ke Mongala eza na ba problème makasi, surtout na makambo et taliba infrastructure. Na yango, a sali recours na Beseko, oyo ezo kumbama na ye moko le DG le plus compétent pe intègre pona ko apporter touche pe komema développement na province ya Mongala à travers misala oyo bakosala ya kosamba ezate lelo yo grâce ya Beseko nde tozomona banzela ezo tongama na cadre wana pe na souci wana nde Beseko a ko répondre na ba tante nyonso ya Mongala. Nous avons été ici rencontrer Beseko qui est un outil ô combien important pour le développement de notre pays, dans ce qu'il est en termes des infrastructures qu'il est en train de faire en République démocratique du Congo. Et un autre volet que le DG m'a donné connaissance tout de suite dans la salle, c'est également un outil de conseil dans la gouvernance. En tant que gestionnaire, nous devrions de temps en temps nous abréver auprès de cette structure pour nous permettre d'assainir notre gouvernance, pour permettre à ce que nos populations bénéficient des dividendes de cette gestion. Donc, désormais, l'Isala, Bumba, Bongandanga et Kozala Bongo réhabilité na ba bâtiment et Kitoko, Banzela Kitoko, grâce à Yemoko, Fatshi Béton Mokonza Mboka, oyo vision na ye, ezo zala bongo materialize pe realize, nanzela ya DG Jama Bimulumba. Ekei! David Nsalanzambi, wazali bongo directeur pe manager général ya Quel Boule Magazine, yemoko akitaki sur terrain pour nous assister bandeko oyo, bazwa ki ba problème, mingi ba perda ki bandeko na bongo na fami, boende zalaka, papa malamu, papa solution. Malamu na tangwa likambu tope muninga mabe azalaka na tangwa likambu bobenga yeboye l'appareil de votre correspondant et soit éteint kasi ye atikala egala lui-même ye nani identité ya bana funa David Lensalanzambi oyo azalaka toujours pene pene ya bana selembao pe ya funa mobimba pona kopesa solution na oyo aganyaka na ko uta na ye mikela poto koko makoma kakinchasa te akomi ayamba boye ba ye kopesa ye basango ya matanga oyo tucheke motema na ye alobi ezali ba fami oyo sengeli ye mokwa kita po aye ba ko compatir na ba fami wana akiti na selemba ou s'il vous plaît ko compatir na ba fami oyo babungisa ki bandeko na bango abandi na fami kutoya esika bazali na matanga babungisa ki ndeko kunde bota la ndenge bayambiye awa tozali na avenue Luvemba na quartier inga s'il vous plaît ba sololi na fami aye ko présenter ba condoléances na ye ba sololi la sololi si mana yango bino moko boyebi tozali ba africain assistance za la kaka na ba mo condoléances te akoti si loboko na poche ako
Bote si abimisi envelope botala, apesi contribution na ye. Ba sombata serkei, po ba yibaku nandeko. Kolongwa wana, mbala moko, na famine nzeza. Awe sika mama Emily, awutu kokufe la mobali papa nzeza. Mama Emily atala boye, David nzala beti koko, akoti. Ba yambie. Tozalika kana karte inga na veni kaila. Ba sololi kitoko, après avoir kosolola, mama explique, nenge papa bandao bela, tindenge magambo koma kinyoso. David Lentala na tourna ye, a présenté ba condoléances, a ebisi mama ke, azala mute mama kasi, pesi manayango, abimisi contribution, a pesi. Kobi mabi magate bota la binomoko, population ba yoka boye, David Lentala identité, azoleka. Ba bimi koyamba ye, misusu bazo beta banzungu, misusu bifinyuku, ba tandi maputa, kasi ako kamwezalike, Salanzambi David, mwana mobali oyo, azamu toko mikitisa. Aboko matani na maputa, aboyi ba oner. Ba sololi na bango, ayoki ba problem bazanango, alobi, apesa bango fond de commerce, pone sunga fami oyo kokamwa, yoka communication. David Ntiala, ye vraiment za o pale, aye pena nandako, ba ye baka baninga toujours, matango ya bapasi, batango ya boye. Donc otango muninga zo reconnaître que place yone za fami, place aux alibota, donc il faut vraiment, c'est une bonne idée, il faut féliciter et remercier aussi. En tout cas, j'ai vraiment aimé cette initiative à mon frère David Ntiala, notre futur honorable, Founiana Bisso, c'est le Mbao. Na tonde na estengo mingi, pona gomona bino nyoso, pona gomona mwana nga David. Nzambe azwa lukumu bisika nyo sazoko sala musala oyo nzambe apambula ya bakisa we zangi merci ndenge bana na ngabo yeko tala ngai na sepeli makasi penza nzamba pambola bino penza nyo sobo sali ngai nzamba pambola papa David Tala na sepena bandai koleka ao poto abana quartier nzambe pa tombola ya bakisa mikolo akozwa Kobi malinge bima boye, bota landeko oyo, amoni David Ntala, loko la Moïse le sauveur, alobi awa na robetse li solo. Probleme zake, baza pe na kaya dey, kasima koki, ndeza yiko sa la probleme. Koyo kayoki, David Ntala, alobi il faut na sunga. Akoti si loboko na poche, atindi ekip obozali komona, conduite na trésor tuseo, na jinyon ndala, esika bakena yiko assiste fami, ba pesi mbongo, po na koyeba, kokunda matanga, yoke sengo ya fami oyo. Mingi na papa David Ntala, onu sasa ilibiso. Singi Messi. Oye zangi nzamba bakisila yuna ta oyu kusunga biso. Antukati kana ye bisabino. Kosunga, kosalisa, ezali, edikasyo oyo. Mutu azala kana yango, dele bazaj. Antuka population ya funa. Po kangelongyo yo bien. Po boyebi. Banda azala, azala ka tuju pene pene na bino. Po na kosunga, po na kosalisa, pe po na kolobe la bino. David Ntala, identité ya funa. Eke yo! Oui! TVC médical, docteur Benjamin Tatete, ayena Kinshasa pona bino. Bino batubwana bamba swesi la rate kuna, babeta ango dada. Après avoir kokende mikili ya poto kotanga, kozwa mayele, nde bayaka bongo na République démocratique du Congo, kwa investir na domaine ya santé. Bango banani, ezali bongo couple Tatete, ya docteur Benjamin Tatete, na mama Violette Tatete. Bacha na disposition ba Congolais, hôpital moderne, ezali ko répondre na ba norme internationale, awana RDC. TVC médical, oyo, esilisa kisakata, kiduka, pe kisema, ya kokendaka, kosala mulongo, kokendaka uzwa iswen, na Suisse. Na end. Soki wapi. Po, nyoso deje zali. Ba service nyoso zali bongo organize na TVC medical. Bongo kote ba pareil. Wana kututika na yo. Ba pareil ya kalite superyere.
et bongo côté ya ba personnel kuna kututika na yo hautement qualifié rigueur ya ndenga defoté oyo Benjamin Tate tazalaka nango kuna kututika na yo yango résultat nango emonanaka na qualité so ya malonga ba pesaka na ba patient papa mama tika na yebisa ibinoke couple Tate te bazali na Kinshasa ba bandi déjà ba consultation chaque jour bazawana na TVC médical boya oza na mbasu oza na diabète oza na pota songolo to pakala ya kambangu na TVC médical ba yeba ko consulter yo ba pia yo ba soins de santé malonga boka ni sesili tata na TVC médical ba zape na maternité oyo ba zobotisa lokola mikili ya poto kasi na prix adara veut dire moins cher s'il vous plaît na TVC médical kuna soki okoti biloko o bayaka nango tongo midi pokwa bosana po bazali na service mobimba e kozwa soin na yo ba pesio déjeuner na tongo na midi olie na pokwa polie ba changio na bilamba ah na TVC médical bazali ko assurer soin de santé ya qualité ya malonga awa na Congo. Ekei tokene na komi na lemba na nzelo ba benga ka bypass accident de circulation e salami passe pe mawa. Vitesse, vitesse te malembe, tel excès de vitesse, accident ou ye cause awa, tozali na route bypass, voiture ya marque ISTO yo bozomona, e outa ki rompwenga ba, na ki sela ya kosakanate veut dire vitesse à makasi, 120 en l'air. A koti na sens unique, kote kende ki kolokota de moto ezala ki na ba passant, a lo koti li sou sou ketch ou e bande kosa la taxi, a sou ki si course na e awa, e nye fuki. Position koute zoye banate. Bande ko bazala ki likolo ya moto na minute zoyo, ba se retrouve deja na hôpital, misusu ba perde connaissance ndet indeko o ya wewa. Tala, bazo simba ye, bazo tele misaye, azoye ba koutoute, akomya wandenge nini. Kasi selon ba temo ya evenema ba explique ke, deko oyo, mukolo marke X, ba yebiye, ye, abimaka kakaboye, akota ranzela kakaboye. Koutu ba temo ya evenema, ba explique ke, nakata mutu kana ye, ondire pe, abandagi deja kubwaka bwaka tala kutu previ yango yo bute ya whisky yoka communication de vitesse kara ya bami tukoyo auti rompoint a vu sans nick a lokoti de moto inete boka kite me alunga na banda na ye ayeko tutale kinanga na banda na droite na ye na loboko na ye na minicho mwana tamo tololo bawa azana mok mutuka oya mwindo monyo yo euti rompoint. Du fait que non, descente, tant que vous descente dans mbangu vitesse makasi, nde a débordé, à côté na bande où il y a sens unique. Nde a yé à tout type moto, à moto, à tout type na catch, nde a moni ba incendie nyo fe sade. En tout cas, les kambouye excès de vitesse, yez à la kala base, yab accident de circulation belé salamaka, presque chaque jour, à wana ville province à Kinshasa, en tout cas, déco. Si balobaka ezalaka pambate, il faut qu'on pone loko moko. Soit au meli, soit au ye ovandi na volant sans qu'on mela. Potala ba résultat nango yango yo, au koti na sens unique, bande kwanga na ba innocent babima banda kuna bango bien, na ide kakake, azonge la mwasi na bana na ye, mena minicho ba se retrouve na ba opito. Yalara nini. Heke yo! Oui, Yves Kitumba, assista ki na culte yaction de grâce, boyebi ki azalaka toujours présent, pona kosunga bande konaye. Comme tout chrétien né de nouveau, Yves Kitumba bakisala kaye papa Lukunga, accompagné na madame Kitumba, dimanche oyo, ba répondaki na devoir dominical ya ba chrétien, esika, ba kendaki kokumisa kolonzambe na kilt action de grâce, na kati église, Baptiste Dikongo, oye kumba makepa ya révérend patience Unga. Mwana na nzambe, chrétien né de nouveau, Eve Kitumba papa Lukunga yewana koti neglise alandi kilt na ye kompleka kandenge zalaka akumisi kolonzambe adore offrir ye aleki na ba etape nyonso me ezalaki pe occasion pona révérend patience Unga asa la témoignage sur Eve Kitumba oyo ye moko azali encadreur spirituel na ye ayebi ndenge nini a se comportaka
pendenge nini andi makolo Yesu lokola mokonzi pe mobikisi na bomo inaye ezalaki plaisir ya kosakana te pona Yves Kitumba papa Lukunga ya kokita lisusu awa na kindele we ezali quartier na ye na kata komina monga fula na même occasion ya kilt oyo ba jeune ya département ya jeunesse ya église baptiste du Congo ba présentaki besoin na bango epa ya papa Lukunga Yves Kitumba besoin na bango ezali bongo ya makambo tali construction ya église mbala moko loko la linga kako kontribuye na evre ya nzambe, Yves Kitumba papa Lukunga azu en charge reste ya ba travaux ya construction ya église Baptiste di Congo. Ah, omoni nenge maloba nzambe lobaka esengo mingi na bandeko kuumela isika moko. Alors moi, ezaki important na zonga na source na église. Sika na yebaka nzambe sika na batisa maka biso tolobi to ali génération ya ba bâtisseur génération ya bato ba tongaka to kosala ngo biso moko te to kosala ngo na baninga to kosala ngo na bilenge nyoso ba zapembe na biso pour que mboka na biso emona nzela emona salu na ngo nzambe alakaka boende zalaka he keyo oui. Longwa Nanzela Marie France yo wakabongoleka président ya fondation oyo ezali comporté comme na ye bondi melangaike quartier dingi na commune ya Kisiso eyi nagi na nenga kosakana te bondi melangaike nzela ambiance ezalaki ya kosakana te esengo ndesengo tia wana lia manifestation wo esika wapi tangu mama Marie France yo wakabongo président de la fondation d'aller comporter comme on a eu ce qui maloba. Atali sa gine maman mwenye sur la fondation n'a eu désormais a komi membre ase baluka e gauche droite pe a senga gine bangonye so ba sala loko la ye ba derena ase. Bon morning na écharpe ya fondation n'a pas oboye bi. Eza pour que président nanga a de mouranga yango ala tisanga ya parti nanga ase du binonyon so ya fondation nanga automatiquement boza sima nanga bokomi ase jambonde maka bala moko baye ki koleka na ceremonie ya adhesion esikopi baye koleta na mama Marie France yo wakabongo pa insigne ya parti bondi melanga ike esengo ndesengo koyemba ne koyemba awa mama Marie France Kabongo elongo na fondation na ye bakoti ase bobonga maka deja po mwamba ezana maboko bango nyoso na sima na ye e normal kende toujours liboso ase so oui. Bakangi miibi ya ba moto toza bongo na selemba ou ba mesana ko yiba mais touroyo ba jeune batye bango maboko. Ndenge bomoni bango misatu boye baza ba 3 petit ninja bango musala na bango ba timbela cop kasi cop basalaka eza maboko milayi bayemba bango yo bazali baye mwifi ba mwifi oyo bango spécialité na bango ezali bongo ba moto basalaka boye mi bale batemi na coin moko oyayi abengisi yo moto otelemi a pesi pe destination kasi ndenga matiwana akoyebisa oke place to okende nde bakofuta so ki bokomi na destination azui telephone zana benga boss na bango yeyo kombo na ye abeda chou kaka ndenga bozali komona aza pembe kasi pembango sotali bien ekoza pe ya chokolilo e bongo tango abeda chou akobima ya akobimiloka abiye soit ya 10 000 francs to ya 20 000 francs oyo mo échange ezaka mwa komplike si manango bandi ko ambreye yo cerveau ti suka bakozwa o moto orugir les yeux olelora mwa muke kasi ndenge balobaka nona 9 jours ya moyibi jour moko ya mukolo plan ndendeko oyo
bayi baka ye moto na ye na même technique kasi ye akanga bilongi na bango avanda kaka boye akoma kotambola na nzela bitambola tambola aomi lobela na nzela atala kaka boye dan fara fara na bayami yibi abelela bakangie bayina na suspect awa mode bayami yibi bakomi ko babatana he bami no makasi ye yoka bango na mupanzi mama ya victime a sepeli kasazo tout tout campé vers longue côté lié yokayé sonde boro kata bara shika bara kamana nazana kane mo na boto na moto a shika baba ya kamara ya ya jeune fille ya ya jeune fille tala ozana posa ko sala nini so bise ta 2 minutes nga na violé ngai ngani lazaki na posa na violé yé en tout cas to ye bisabino malgré bakabaka baba na prison ka s'équipe so tali bien ya mo mulai et puis ba na ba stratégie moko poti lelo ba vola ba moto na ba moto et landana moto na Kinshasa et comment le roi pétrole et tout la raté ekey owan je Jacques ba sali ba don ba pesi ba fourniture et pa ya ba na classe boende zalaka. Bwebike nengo tobi sarabino kosunga babota makanango ezala rappeli kambo ya education réalité yango yo président raison bopengo oya kumbela kabongo structure ya Jacques Asbel alobi tintin nabolingo oya zalaka nango surtout pona bana nyoso alimeta kotika bango boete bondi melangake mama na match a football beta maki ya football loisir surtout pona bana pona kola kisake azalaka toujours papa ya bana match beta maki kitoko na suka nango biloko ya ndenge na ndenge pesa maki c'est-à-dire fourniture scolaire pona kosunga bana batanga nemo bimba kitoko ba cahier ba sac na ba keche ta loko ya pembe opena ya dora donc la kisi ke mufuku ya mbongo bimaki oyo président raison bopengo andimaki ko bimisa pona kosunga bana nde enveloppe ya monene pesa maki pona kola kisake azali toujours papa ayoka kakolela azala kana souci bana batanga kitoko yoka communication oyo biso tozali ASBL P ONG Jacques est là ici. J'aime le Congo. Alors façon d'abuser à aimer les Congolais, les alliés étaient au Sangani, les Congolais sur le monde entier, pour apporter un soutien à Bisso et pas Yaba Oyo Bazangi. Alors on a Eleko O, tes amis, les alliés Eleko O Babengaka, rentrée scolaire. Alors tu as vu comment on a été à Nakatia Moka Nabiso et à Congo, Bana Mingi Bazongi Kelasi, Kasi Mingi Moussou Soupe Bazongi Kelasi, pour être Bango Bazangaki, Biloko, Yakozonga dans nos classes, Oto Bengi dans le poteau, ba fourniture scolaire. Yango na Mokolo Oyo, ya le 23 septembre 2023. To yingelaki koya epa ya bana oyo poto pesa bango ba fourniture scolaire. Alors nyoso ezali na makasi ya président na biso raison bompengo o azali na mboka États-Unis nde ensemble na biso bato za na mboka Kinshasa to sangani pona kokokisa événement oyo. Lelo yo grâce ya Jacques Asbel surtout li kambetali solidarité, assistance, pe épanouissement ya ngwana nde ezali champ de bataille na bango ya président raison bompengo o mona ni pena ozali papa ya bolingo. Po ya boye batika ko salaté tala nengo pesi sourire pa bana ah papa wumela na yo heke yo papa bosombo Charles désormais azali toujours na posa ya kosunga ba base na yeba yeba musale temu za la kanini nde formation esala magi kitoko yo wapi donc bo prepara déjà tana est-ce que bo yebi ke un vrai leader un vrai visionnaire azali moto a prepara ka ba discipline na combat. Bwebagate yeba lelo réalité nango yango yo papa bosombo Charles ozali leader ya funa mobimba lokola zali ko préparer ba combat surtout na makambo tali élection a lobby na ba base na ba militant pe na ba cadre nyonso oya ye surtout ya LTD ba ya bongo ko za formation de mobilisation pe ndenga nini bazalaka témoin surtout na moment ya vote oyo tango batu msoso bazole kisaka batango papa bosombo Charles alobi tente il faut qu'on prépare ba base ba cadre na makambo tali mobilisation pe témoin le lobo moni awa ba membre ya LTD bazalaki présent pona ko participer na formation oyo ya monene boyebi ke mingi bagendara na bango na élection ka changala na kacha makambele ka ba bureau de vote ba ye barate incapable ya ko protéger ta ba voix ya leader na bango yangona papa bosombo Charles loko le vrai visionnaire à l'obita moment ya formation yango ye koki ndenge bozali komona ba membre bazali kolanda formation kitoko yo wapi bazali kozwa note très attentif po
balingi kutute ba jeu ya leader na bango papa Bosombo Charles ezalo soki ndenga nini po ya bango choix ya bango leader ezali papa Bosombo Charles jora communication oyo ba témoin oyo ba tubatinaka bazaka formité on ramasse les reports de qui va petit à quartier tout ça là outil on va témoin ba jeu ba té bref témoin zani devoir pour témoin zarani enseigne à prévoir de ramis ya moni bisso na cadre ya stratégie na bisso LTB. On a attendu à l'issue de son Charles, mais les autres ont outillé, toujours armé, la témoin à l'issue. Tenant, papa Bosombo Charles, Oyo Sali, na LTD, et la kisike, victoire, et ça n'a pas certain en angambo na yo. Yaboye, bon, on va y contester. Ha, moutaza sérieux le roi, yo na founa zatin, azate papa. Kende liboso, et longue zali yo. Hey, ke yo! Batouba somba ma pang on a village Kindobo, bazole, le papa kondi, ambo kabali babo tout la bango, ba place na bango. Er yango yo, bakondi, boko te la bango nan ko. Zali koleka awa, bango moko bazali ko comprendre te, babenga yango injustice, babenga yango kanai, babenga yango koto nini. Ba papa na ba mama oyo bomoni awa, bazali ba propriétaire veut dire, batu oyo, basomba ba terrain, basomba mapango na bango, awa na village Kindobo, na commune Yantele na quartier Félix Tshisekedi. Ba banda pe misala na bango ya kotonga pona ba bazana ba moyen, misusu basala kaka ba clôture pe misusu bacha ba base. Tongo moko bala mukabaya kaka boyo pona kolandela misala na bango, bayoka bakuta ba elema ya garde républicaine, oyo ba pekisaki bango accès na kati ya site oyo. Balobike, boza na droit ya kokota boite. Batuni raison valable tikali koyeba na te, bayebisi bango ke, ezali général moko ya bagarde républicaine de asombie sika oyo. Or, bango bazali na ba document nyonso zali ko certifier ke bazali bakolo esika oyo. Bayebite balele pa ya nani, balandele procédure nyonso pona kozonga na ba droit na bango, mais aboutir ne lorote ba papa, ba mama bandeko baleli. Biso tozali ba propriétaire ba terrain ya village Kindobo entre Safari Beach tozali victime ya ba tomboki notamment général Erickson na collaborateur d'aye colonel Dani a complicité avec le chef coutumier celui qui nous a vendu le terrain de Kindobo mais c'est barre ye barre a utilisé ba service ozali habilité te ya kosala sécurité ou soit protection ya batere wana te ou soit ya site wana to somba ki mabele oyo légalement et que a une grande surprise to ekomona garde présidentielle to fundi bango na nani na auditorat militaire on n'a pas eu les gains de cause chose grave il y a une destruction méchante ya part ya ba militaire ya garde présidentielle ya ngona président de la république to lingike yo ye ba message oyo, o ye ba makambo zole kana Kindobo. Bande ko oyo, basenge kaka implication personnelle, ya chef de l'état na fer oyo, po ba retrouver gain de cause, pe bazonga na ba droit na bango, et anormalité. Justice il faut salama. Ke yo, oui! Adrien Mouchang, azali jeune fille, mais réalité yango na Kinshasa dans tout travaux. Azali rana ba chantier nyonso kouta na sali o erozwa. Yango permettre na ye a vivre a sali na mamme ya classe. Nani na lobaka ke mwana mwasi atonga kamboka te. Lokuta, bota la tokuta na mason ya mwasi. Kombo na ye Adrien Mouchang. Jeune fille obozali komona, soko tali bien, azape bébé. Selon l'information tozwi, azali étudiante na INBTP, azali très passionné na marambetali construction. Kasi lokola azali étudiante, atali gauche atali droite, alobi moi a croisé les bras ezate. Ake koluka chantier ndenge bozali komona, awazali lokola tete, botala bino moko ndenge azosala mélange ya sima na sable. Abalusi, abendiango, abomimba mbuma, botala pena. Azana technique déjà mesana nango na maboko lokola bino moko boyebi. Pawe komisa maboko makasi alati bagan. E bongo likolo ache choisible kasi bien mogondo kaka ne bozomona. Aza pe na ba mesh na ya propre
kasi azosala musala kimason asilisi kobalisa siman atie na sac atomboli aye nangoti na ngamate wo atondisi abakisi mai abalusi botala ndenge azali kobeta crépissage bana mibali bakosa ezali musala oyo epermetaka na ndeko Adrienne Mushanga soki asali boye bafuti ye tango ke na INBTP bino moko boye bi préparatoire ezara somba silabis ne somba silabis somba tepe ne somba tepe mbongo oyo nde esalaka ke asomba biloko na ye sa malanda yokaye eza musala na pona na tanga na INBTP aza na préparatoire tozana ba cours na ba jours impair. Si vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps. Vous avez un transport. Vous avez un carnet. Vous avez un peu de temps. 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 Malgré les difficultés, vous avez un peu de temps. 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 Vous na metana ya usala msala ngaida shona na pona vina ba usala anka msala o sala no seza na anka pasi au fur et à mesure o mesana e koma na anka fasi na usala ngo. En tout cas, félicitations na mwana mwasi oyo Adrienne Mushanga aboyi na ye pesanga sombelanga kabelanga aye kokota kitete veut dire tous travaux na chantier kasi atanga kana INBTP lobby lobby akobi ingénieur après lobby lobby wana loba o bana basi aboye batanga mingi fio pena na mona ke clair terre akoza ngata za mutaba horloge ve dia kota ba loge nzoka yeyo a se former lobby ozala mutu tala yo vandela ka make up so moninga na oleka o changer na style ya tol bokoma ma kasi na tol moi muta oleka tonton bogar vie tala ngana petit na yo na koza ta 5000 t na somba crédit tala tala ta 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 o ta o ta ta orbi orbi ta ekei aujourd'hui c'est un jour où nous sommes des idées de te faire le bonheur que tu mérites tu vaux tellement pour nous quelle monnaie sort pour ton salon pour l'amour en ce jour si spécial. C'est nos cœurs qui te parlent. Nous te souhaitons tous les bonheurs du monde. Longévité, prospérité. Voilà, vous comprenez que quel boule mag y a le Sili. Vous allez qui est belé partout. Y a Rolanda Bisso, bana Canada, États-Unis, partout, surtout bana Luanda, na pesi mbote na Afinkie. Moi si kitoko yo wapi. Le lieu zali mon anniversaire na yo to souhaito. Que du bien, que du bonheur. Wane zali kado na ngao. Soki nenge nini yangwa na kalate. Tozo yo beta tour wana. Boutique à la kitoko po. Tolela bino mingi. Bye bye.